Bonjour, bonsoir. Ça dépend à l'heure qu'on lande l'émission à Bissot. Tu peux si bien embêter la combo na Jésus Christ. Les lots tu y les sous sous que ça bien nous merci à Ming Kolobana le Liboso merci. Na bande ko O News va s'abonner na site na Bissot et Medi na Sandra TV. Merci à Ming na bande ko bonjour au partager pe ba vidéo na bande ko mususu. Tu peux si bien nous merci belé belé belé. Merci les sous na Kolobana sous merci les sous na bande ko mo kasala ki nga cadeau. Bokomo na biloko ngona ko présenter bino sima ndeko moka sakinga kado ya biloko apesa kinga na ko présenter bino biloko ango mais alobina tanga kombote bokomo na biloko ndeko apesa kinga kado na ndenge to sosa la mission na biso ya kolaksa ba jeune na biso ko motiver ba ndeko na kolamba na cuisine ndeko wana kanisi la kingai loko na za moto ya cuisine akanisa kinga apesa kinga kado ya biloko pe ya cuisine na ko présenter bino sima. Mais bit na biso toyele na cuisine na biso ndeko moka singa kingai na laksa na sala video moko onenge nini mutakoyi kolamba malangwa ya supu bandeko baso singa mingi ba video o baza ba like na biso baza pe bana na biso o ya ba chaîne fi ba chaîne na biso mutu baso singa mingi ba video o komona ka mama metini lamba pe loko boy lamba pe loko boy yango somona ki soki na lamba loko za recommandement ya muta singa ngai yango na so sala eloko selo ndenge mutu asingi nga sana ba recept ebele eza pe na ndeko musu asinga kingai na laksa susu mabundu ya rouge ya supu ndenge balamba kango na baki ndeko wana azela na sala nana na kokusana no posa ya ndeko asinga ki ya recept ya malangwa yango malangwa na biso sina sokola ki malangwa na ngai e sina sokola ki yango malangwa na nga na sezona ki yango mukie kaka na tsaki mwa sezona nga mukie na mwa ai mukie kapunga la ninga malangwa langa efali na na sezona ngo mukie après na koya kolamba ngo boko mona ndi na kolamba ngo na tsaka kaka mbala moko tina sokoli ape na tse na nzungu te nga na tsaka mwa mukie sezona ma mukie epi sa mwa goupe ya bien e kota deja mwa mungu anango avana kota sa na nzungu malangwa na biso ko sala pe to ko sala susu epinard na biso uzana epinard na biso awa to sala pe pinard na biso meto ko sangsa na malangwa te to sala pe pinard a part na malangwa na biso na ko utiliser pilipili na ngai na sana pilipili na sana jalapeno pe awa ya ngoyo na sapi na pilipili oyawa ya jaune na sapi na dongo dongo bo komona nina ko sala lango biloko na biso da comme d'habitude to utiliser kaka na ko utiliser oyawa magi oyo na ko utiliser o eza muskadi na ngai na ko utiliser o ezali ai nanga na ko utiliser tomate nanga pisi na sokoli yango tomate nanga mbuma na osala tomate ya mbuma matungu nanga na osala na osala matungu ni ostepo na malangwa pe matungu musu na utiliser pona épinard na biso to kolamba lelo bansungu nanga deja na préparer deja pisa deja awa nzungu oyo na osala épinard nzungu oyo yango na osala malangwa na ngai malangwa nanga na osala ngo awa. Comme ça, to banda musala na biso oye memi biso na cuisine avant to banda musala na koloba susu na présenter na biloko ba tindilinga ba pesinga cadeau pa ya ndeko moko après to continue na biso na makamu na biso memi biso na cuisine ya kolamba. Merci à bandeko nyoso baso pesa ngai courage pe na musala oyo baso ko benga baso motive ngai. Merci ma grande sœur nanga Judith, merci à Ming pour na ba courage oso benga ngo oso motive ngai. Merci à Mingi. Merci pe na bandeko mususu balingi te batanga bakombo na bango nzamba kanisila bino ya ibele ya bakisila bino oye zangi akokisa baposa ya mitema na bino. Merci pona bakourage na bino. Merci pe na susu na koloba pa mobali nanga oyo asepte ngai andimi ngana kwa kosala ba video oyo koleka liboso na bino make boso mona nga penza te elongi nanga na video me bowanda komona nga na ba video mususu nde na uta osala oya ya ya Havre de Natal na sala ki ya town e bao wana bomona ki ke na present na bimaki na presenta ki bomona ki nga na ndeko sala ba video na zalaki wana me ba video msu bono mona nga na zo mona na te msu bo ko mona nga na zo mona na eza na ngope problem te chuko to bani na biso kolamba awa na kutisa wili na nga nga na zola kisandingi nga na lambe laka malangwa na ngai nasotia wili nanga na nsungu na ngai malangwa pa bisaka mwa mafuta na ye nakotia pena mafuta mpenza mingi mpenza te
Non, ça m'a foutu à peine à mingi, pénate. Maintenant, on va s'en moquer. On va passer la réchauffe en bas. Alors, il y a aussi la épinard, non, malangwa épinard, on sale à part, malangwa à part. Ma tomate n'a déjà gagné à l'obaki et si n'a socolaki, ma tomou n'a pas si n'a socolaki, dongo dongo n'a pas si n'a socolaki, bien qu'on a mis presque et si n'a socolaki. Souvent, on a qu'une socola sous ma boko n'a, on a la rocata tomate n'a pas. Ça m'a beaucoup n'a pas n'a pas la matongoul n'a pas n'a pas quoi taper un dembe mais n'a pas un dembe. On a pris la poivron, on a retiré la mangote, on a oublié de jeter. Mais sur le zan, on a recouté. Matungu est de pan na yo, lingo lingi au quatre na matungu, non comme pe mutu sa linga matungu le mona na te comme ko ko ni kat matungu na yo. Et so de pan na yo. Ah, ma tombe n'a pas de kati. Non, ça il a trois tomates. Ma tombe n'a pas déjà un goyo. Tomate ça dépend de la quantité à malangwa na yo zo sale là zo lamba nga na za na malangwa eza pa mi pale malangwa pito lamba ango penza mingi penza te eza bloko moko les volion ka une fois okola mangwe pelete po e bwa pa mate tomate nanga na kati ya ngoyo awa sikoyo mafuta na biso ezwi tosotia matungulu na biso moto nanga po nga azolakisa ndenge nga nalamba malangwa na nga chef nikaza na ndenge na ye ya kolamba naza mpe na bandenge mpe nakolamba malangwa mpona kozwa mpe nyonso natie malangwa na nzungu na tse matungulu, na tse tomati, na tse nyosu mbala moko eta pe problem ki siko na kotsa tomati na nga ya mbuma on va pas faire de mon nom, on va taper de mon nom, ok? On a autant de bimba, on a autant de tempo, on a autant de spray presque dans le soupe. On a gaz, on a mis ma pince à ma casse,
pona zana koko ben so mona ko lingalia kimona ole bloko na pilipili pona ko tsape tomate na ngai crème mais ko tsape mingi ki Casa sona na ngoi na bot mi bale malangoza bandenge bela ko lambla ngoi zatia so de soha eh malango ba lambla ngo sugo na la lambla ka ko ye na tata bandenge bela ko lambla malango Je suis un malango à Tumbaranga, au saisonnier, pas Tumbi, et dans des palmes, n'a pas été gouna et monoconé, et singuli, allié la Mokoloana. Son gasco monoconé singi, n'a l'ambé la molle et l'eau. Et qu'on a pour ça, Aïnanga Aïnanga n'a pas été la molle. Na ko ba ka dongo dongo na na ni to ba ka oso sala oso lo ma biloko oso sala oso sa pope si ko zo lando kona ko kimi sala ninga apetite On a foufou comme on collait au pénal au saison des pannes et comme on collait au pénal ma quine mais ce qu'on collait n'a pas mal à mon avis à accompagner n'a pas épinard mon panier mon samaï mon pied na oyo na oboka na su
na fingi na moke na tala chiko awa kote ya legu na biso epinar na biso epinar na chuna zana kose ya uilpe pisa richo na nga epinar na sala uilimu kie Nous allons accompagner dans ma langue. Je vais mettre les tongoules dans ma main. Je vais mettre les déjà. Je vais mettre les tongoules au moko. Mais pinard, pinard, pédaminité. Maintenant, on a un pied, un pied, un pied, la ligne de la rendre et de la mitié pizza. Tout le monde a épinard et un goyo. Non, c'est sous tomate moko. Tomate n'a pas encore tant de miquets, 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 tout le monde a un peu d'apprécié. Il y a une petite pina, on a un bloc à rouge. On va mettre la tomate dans la mitié, mitié. On va mettre la tomate dans la mitié. Parce que je vais vous faire là, et ça va dans le monde, dans le monde. Mais ce qui m'a dit, c'est que je ne peux pas faire ça. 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 Je Ah, tu es content, mon matin, on a rebattu sa cima. Sauce na yo fait bien la pinza bien. Oh maman, il est là bas. On va mettre la pinza de gâté. On va mettre la pinza de gâté.
On est déjà sous temps au jour mon aboué. Ils ont fait ça déjà pour ça relier à malamou. Mais comme mon abisso, mon abisso ça va. Surtout comme mon épinard abisso. En route ça pili pili nana, ni na lovaki, lovaki pili pili nana. Smoke pinana tse yango pinana biso mungwe pinana pesa ba ngabe nani ngamungwa pinza mingi tena biloko. Moi, ça va. Ah, et puis là, on a joué quand on a déjà réchaud. Et puis là. Ah, tout ça, pas moi, 5 minutes. Après tout ça, c'est moule la biso. Mais bon, ça, je crois que merci. Et pas à maman, nanga, ou à Botingay. Merci, maman. Na nyoso pe merci na ba courage ma pe ozo ko pesanga na ba video na zo sala nzamba kanisla yo abaksla yo pe bele merci a mingi soki na zo tele malelo liboso ba na zo lamba po e bandele na zo ki ango epa na yo soki na zo ki e bandele pa na yo tenga na tele mapete liboso ba na bana ko lamba boy tant so lenga na za la soni po na yo me nzamba sali biso ngolu pe grâce a travers na yo. Yango na sa oyo na zali yango na ngati na ba merci ta pona encouragement na yo merci pona temps oso zo apenza ya kotsa ba mega na yo pona kotala ba video ko na so sala nzamba kanisla yo abax la yo e bele li susu koleka merci li susu na seme ki nanga Herman na ba courage na bino nzamba kanisla bino abax la bino ya e bele ya mingi koleka merci li susu mama kulutu nanga na Brésil. Wazo landa ba video na nga bazo tala, ozo benga, ozo kwa nkouraje nga. Merci a mingi pe di susu, nzamba kanisla yo, abaksla yo ya ebele. Bilo kona jis nande ko loba, yango yo, excuse pardon. Bilo nande ko loba yango yo bakato ba pesinga, baya nde kona biso, ya mbali, alabina tanga kombote. Merci a mingi nde ko sali nga kado ya bilo ko oyawa. Nzamba kanisla yo ebele, merci pour la motivation na yo pe, merci pour la volonté nyonso ya kozwa bimisi mbongo na yo pona kosumba biloko kopesa ngai kado. Nzamba bakisla yo ebele, biloko bapesi ngai kado yango yo. Ndeko asali ngai kado alobike, biloko ngana ba video na so sala, mwasi na ye azali mundele. Me mwasa mundela zo landa penda ba video na nga detay a detay a zo komiko lamba penza ndenge nga na zo laksepe biloko pende komiko yoka na gu bien loko la penda ki mwasa afrike moto alambi yango. Yango na par na bango ba kanisa ki ba sombe na nga biloko oyo ba pesa nga komi ba kurajima ba merci pona kukuraje nga na musalo na zo sala kameme na ndaku na bango mwa ba komiko mwona ba benefits ya musala oyo. Na so sala ka meme ezo sunga bango kuisi na mama na ndako échanger akomola mbaloko la femme africaine yango akanisi lakinga na biloko oya pesinga akado basombi lakinga biloko ba pesinga yango yawa yango bosomona eza musu eza mwa ebele na koye kotandango nyusu bala moko te awa na presente bino oye kaka bomona oye yango biloko ba pesinga mi po eza biloko ebele bele bla. Mususu eza 4, so eloko moko mele su 3, 4,
fois na na présenter ka oyawa biloko apesinga yangoyo nzamba kanisila ndeko akanisinga nzamba kanisila ye abakisila ye bele nesika bango babimisi mbongo na bango ya kosoma biloko pona kopesa ngai yaona yaki na présenter bino bande kona ngai ya YouTube ba amina ngai ya YouTube. Merci pour l'encouragement na bino na kanisa ile sur vidéo ba tso talango penza te meza na bato pe na ba sovanda ba sozo tana bango ya ko banda ibandeliti na suka abandi ibandeliti na abandi ko landa video na ibandeliti na suka ya video po eza mtu somo na ko bandaka abandika atali muke omona tina suka landi penza te alandi penza te muso atali na ya kutu pe nyo sute muso atali kaka amonika otindi video aliki sanga ndengwa na meza na bato oyo ba sozo pe na tan avandi azo landi mission tina suka. Soki oyebi no kolamba oyebi kosala biloko nyonso probleme ezate meza na ndeko mosusu ta mosusu ayebi te okoki kotinda video oyo epai ya ndeko mosusu ekoki kosunga pe moto mosusu ta mosusu yo so oyeba na yo nyonso meloko nga nayebi koye kolesila te tobakisaka toujours mayele me ta mosusu yo oyebi deja nyonso meza na ndeko mosusu ayebi te toza wana mpona kosungana resulta ya mosana azosala bino mobomoni kado na zui yango ya biloko batindelinga pandeko na biso oyas ane kolanda ba video na nga moi spe cuisine na eka meme changé akum kolamba biloko gu ya biloko na biso ba africain akum komona aso sala ndenga na sola kisala ba video soki na somba ki saison mabo ake pa sombi yango akosaka ka ndenge nga na zo sale la ndenge pe azo landela penza mubala lupi na ki no changement penza makasi na cuisine na bango yango a remercier nga pour avoir courage à passer à biloko oya. Ya on a un gars qui n'a présenté bino bamina nga ya Facebook. Yo pe nano sali geste te moninga sa sali. Ba fete yango ba bonane yango to bandi. Merci à mingi na bandeko oyo nyoso bazo benga obozo ko courage nga. Merci na bandeko pe bozo pe sa pe moi ba remarque, plein son remarque moko côté erreur moko na sali kotoyo. Na suna kuloba, lesu na iloko moko boye. Merci na bandeko bozo benga pona ko encourager ngai. Nzamba kanisila bino abakisila bino ya ebele. Bo se abone, bo banda ko like pe ba video, bo banda pe ko partager ko sala biso bien makasi. Oko ko sala video tali ka me so ko s'abonner te, na so obligé met fona no sala ba video na no tini lo me so ko s'abonner déjà na site na biso, na so obligé ti na bando ko tini la so ba video, bo automatique déjà so ko s'abonner e bando ko kota mbala moko epa na yo. Biloko na biso tolambi na bino yango yo biloko na biso ebeli malango na biso yango yo malango na biso ebeli akanga moto awa epinard na biso otisi na kangaki epinard na biso yango yo merci pour la patience na bino. Merci pour la volonté, pour la bonne volonté, pour la sapa na biso. Nzamba kanisila bino. Bo s'abonne, bo banda ko like ba video. E ko sala bien, bo banda pe ko partager. So ko zo partager, tant sou yo yibu ko lamba, me moutou moussous a yibi lo kona ko lamba ngote, ou yo ko sunga pe nde ko moussous. Bo partager, bo s'abonne, pe bo banda ko like pe ba video. E ko sala biso bien makas. Moni bokomona continuation biloko na biso na sani tanto kotango na sani biloko na biso lambi na bino yango yo yango malango na biso ne pinard na biso na semoule na biso yango oyo tozwa accompagner nango. Bon appétit. Merci na ba oyo nyonso ba s'abonné. Merci na bandeko nyonso bazo soutenir biso bazo modifier bazo motiver biso. Merci pour na nyonso la courage bozo pesa biso. Merci habita na ba courage bozo pesa nga. Nzamba kanisa yo abakisa yo ebele. Merci na bandeko nyonso pe bazo s'abonner déjà. Merci na bandeko bazo benga me balingi totanga ba kombo na bango pété. Nzamba kanisila bino ya ebele abakisila bino. Merci grande sœur nanga Judith.
Nzamba bakisa yo pe ebele na ba courage na yo. Ciao. Tomona na ba video yo ya mbala sima.